dongo. Sabana da kidigila digila. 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 Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à Chronique du Net TV. Merci Nabino Bandeko Boza Kozoata Kota Langati Nasuka. Yamona Zope Sakananga Bino Bambote Bele de partout Boza Boza la France, Belgique, partout en tout cas na Pessimino Bambote à trop. Na Kobosa na te na Bandeko Nango Boza ko partage ba vidéo Boza ko like surtout. Na dédié vidéo oyo na bande konanga ebelo bazola nanga na mini choyo a passa par Joël Ndelo, Irene Mabweni, Valérie Pratt bao bande ko penza bazako commenter basala ba bachaka ba like bazako partager ba vidéo nangai William Mbala Dog Jawili de Londres en tout cas na pesio bambote ya trop Mbose Yasmin wana penza Tigre ya Tongo Mbose Jasmine na pesio mbote sika ozali en tout cas merci na soutien na bino na Chronique du Net TV oyo na Bosani Pete na Dine Kigeri Irene Mabweni ye mutu ya kati Elias officiel boza ebele boza ebele boza ebele na bo baza ko finga en tout cas na ko répondre bino te puisque réalité il faut l'Obama bozo finga boza ko critiquer inosbi na chaîne na ngai nazo sala vidéo nazo sala ba analyse na ngai bozako critiquer bozako finga lelo musique ya fali bozako mona ngo net e komi lourd ezoko kakutu kwa évoluer lisusu te après ba Google Ado bachie Google Ado fali atina ba nzembu na enyo soza ko bima mikoloyo na ba nombre d'abonnés o falaza nango me ba nzembu za ko titibe ba nzembu za ko tambola na likukuma Banzembo za okende eza kotambola na nini slow motion nebal baka na anglais slow motion zo tambola na ralenti banzembo ya fali soit disa numéro 1 soit disa le plus grand mais lelo e na yeko lula kisabino ba verite ke inos bina menicho ale ki fali pourquoi eza kosua bino inos bina makambo azo sala lelo na ki lelo tourne na ye américain wana elimu isi ba actualité ya fali il faut ko lo baka verite fali azo yo kana lisusu te Inos bil lelo mtu azo konza penza muziki na biso. Bota la impact na ideologia sali na nivu a New York. Ye na basi na siyara. Toke na na musika te bota la video. Nga na sala ka analize. Nazo sala analize ya makambo za koleka. Inos bil azako tambola na balabala. Ezana kati ya nda kute. Azana balabala na siyara. Bota la amerikene oyo asala ka penda makambo. Aza maneke. Aza koregraf. Aza chanteze. Aza musicien et pas à moi si à basketteur même à kambo azako azako yoka so moté ko tambola na inosubi na balabala ezate ke babanini ba science fiction o eza makambo réalité azo sala yango mais soki na lobeli yango boga ko loba inosubi azana retarité par rapport à jinae aza musika puisque fali na aja inosubi azala ko sala makambo yote bota la pe ba nombre d'abonnés ba nombre ba video oyo inosubi azana ngo na chaîne naye bo comparer na ya fali pupa mais aza ko tenir liboso ya fali aza ko tenir face à face na fali pupa il faut ko pese respect pourquoi ba waro ka musala na bino il faut ko finga ka bato se baza ko lobela mutu mususu boza ko na ba chaîne ya bato soki bo moni ke bozo sepela na ba analyse ya bato te botiki boya kate beve wana beve soki beve officiel musala na eko critiquer inosubi mosala ne kolobaka ba negativité inosubi bosi boyoka ya zo loba negativité a fali bola kisanga mukolo oyo ken pena lobak aloba deja ba negativité a fali bola kisanga mukolo ba video oyo nani ba vesan ba sala analyse ya koloba ke fali aza numéro 1 te bola kisanga ba preuve ba mbutali kasu ba sala ka pona koloba ke inosubi fali pou pa aza deuxième soit troisième Bango bambutalika so aza abilika na tele koloba kutu ya bimaki ava bafere Oya lo bape abimaki ava fali mazo lo bava fere Pourquoi baza incapable ya koloba kombo ya fali na ndenge ya kobi ya kozala muti ya sima Menga sika na zo mwona lelo na babino bawaro bazo ba moko boye
balash bot bozako mona réalité oyo inosubi azako sala bozako mona ba carte oyo inosubi azako beta mais azako ménager mikolo aza numéro 10 na musique na biso Lionel Messi ye wana ye azo beta bato bazako mona bato bazako applaudir bino bozako na pona ko lukisaka banini ba babiloko moko ezangi tina tozako lobela ba valeur inosubi nazo ebisa bino bawari inosubi nzembu oyo ya muselu ezo kunda fali eko kunda miziki ya fali parce que alire ya miziki ya fali ndenge zako kende eza kotambola na likukuma après ba ades na kati zo tambola na likukuma après ko tagge ba musicien bele mezo tambola na likukuma bino moko boebi alire ba griffe ba sakana kati makambo ya trophée inosubi bozo ya kolobela yango na ba critique oh ekomi boy bino bomonaki inosubi azako tinda bato bakende ko voter inosubi alengela ka trophée te bo voter te pona ye azobeta musique ya ba trophée te soki ba nomé ye ba pesi paye trophée c'est eza eloko ya gravité pona ye yango bozo mona atikala jamais ko betela ngo mama kelele ba biso ba fan biso ba lobeli nde toza kolobela ngo puisque ye pe aza na droit ya kolobela il faut ba lobela pe ye aza na droit lokola pe fali soki fali asali makambu ya bien tozo loba zo beta musique ya bien net science fiction muta kolobeza nzembo mabe azo lukuta mais video nango nde eza mabe video ya science fiction eza molili faut koloba vérité mais nzembo yango eza bien mais video eza bien te na lobi nanga bongo soki yesu yo yaka kotia contre lobana likambo oyo nazolo contredire makambo nazako loba pona ndima yo puisque na mini choyo muselu extrait nango kaka extrait nango naza koyebisa bino nano muselu ebina mite nano challenge sali mite wana eza ba extrait ya challenge mukolo cha nzembo kobima lesobima le 18 choyo ezobima le 18 musika te ezobima so samedi eza soki le 18 ezobima samedi ezobi masoki le 10 ezobi ma le 10 samedi na 18h boko sentir wana nde boko mona sika ba vrai challenge za kobanda vrai challenge ya musique ya inosubi eza kobanda oboze ko bumona eza aventure inosubi aza na posa ya kobengisa ba dasseuse ete po baya kosalele promotion ba fan ya inosubi bango moko bakoya ba fan ya inosubi bango moko bakomema ba challenge na bango bakopesa inosubi eza te kobenga ka bato koforsa ka ba dasseuse ebele basalela ka bino ba promotion te inosubi ba fan na ye bango moko basalele ke promotion sa kofuta bato okoya na chaîne na ngai obanda ko insulte ofingi ocholi mais la réalité est que nakokanga munoko te nakoloba ba vérité on aza koloba bato ebele bazomona yango ba vérité on aza koloba bato ebele bazomona bota la présence nanu ya inosubi na États-Unis bota la aspect oyo azalaki nango pembeni ya siara aspect kaka yango moko fali akokoka bongo te po fali azalaka ondire na probleme na makolo mike et puis azokoka sukulata sapatu te tango aza na ba probleme ya misisa ba probleme ya makolo eza kosala ye azokoka kolata sapatu te mais tala inosubi tala elegance ya mwana mobali tala elegance ya inosubi na niveau ya state elegance yango moko kaka eza kolakisa aspect na ye eza kolakisa ki azandu liste présence na ye devant ba siara aza kolenga ba maneke nyonso wana bazomona ba video biso tosala analyse bozomona ba video baza kopesa ye respect eza te oyo bafali oyo akendeki azo forcer bato koforcer bopesanga mpe bopesa ye mikolo akotia mpe bafoto fali parce que azalaka suiviste akotia mpe bafoto bozela ekozwa nango tante na minute oyo efali aza na États-Unis bozoyoka ye puisque bango mibale baza na États-Unis mais tozoyoka nde makelele ya inosubi tozoyoka makelele ya inosubi na niveau États-Unis na niveau ya Congo te tozoyoka ngo na États-Unis fali afandi kimia azokoka makambo te présence ya inosubi ya kosala eloko te bapolemiko bozosala bomati bokiti eza esu na niveau ya inosubi te bapolemiki wana bosala ngo na bamusicien misusu bosalaka na Congo inosubi aza na niveau ya polémique na bino wana te asi aleka ba niveau inosubi aza formidable inosubi aleka deja ba niveau aza na étape mosusu
yemi koloyo ekutokomi na système ya dongo dongo muselu boko bloqué yete bo critiquer boko kayete bo sala banalise na bino à la con boko kayete puisque aza muselu tozana ba réalité oyo il faut to banda comprendre il faut to admettre que na minute oyo inosbi aleki fali na minute oyo inosbi aleki fali na ba créativité tala présent c'est aspect à garçon à battre moi na goma bota l'aspect na niveau États-Unis sans bunda sans trophée sans makelele sans tempé sans makelele abimi service on a extrait yena basiara azala kasiara et baza basi baze belo bazala kina ewana ala atie ba kombo na bango déjà na nani na Instagram na bato bazala kina ye sans makelele soke zala ki ba waru ndeto zo mena maite soki ezaki bawario ndeto zolo ba isusute bango ezalaka soki 200 personnes baye na concert ba bakisaka 20 komi 200 komi 20000 personnes na ba festival ya pam pam ezalaki na Vancouver fali soki aza mutu ya solo koyebisa bino bato bazalaki pe 100 personnes ete me bazolo ba ke bato basali boy basali boy ba image bosala bozosala ya kamera na bozo tikitsaka boy biso toyeba verite ba realite wana fali asala ki pagaye na Canada te prévenir que ba Camerounais bango moko bazoloba akokisi 200 personnes te yango alingaki kobe atiki anilaki ba concert ba vérité eza ngwana Inosbi c'était vrai musicien ngaza nazaka na somo te kolobela mtu lokola Inosbi puisque soy ba fan ba 10 akobeta musique parce que akende kobeta musique baza la 10, baza la 8, baza la 50, baza la 600 akobeta. C'est ça musicien. Musicien za la kana leo ele ba pona bino ba waro bolingite falia za la na leba. Pendant que na monde oyo nzambe akela batu ezala kana leho ele ba. Na minicho falia za na kacha leba. Il faut qu'on dima. Inosbi azao ya za ba falia za ba Inosbi azao. Na minicho Inosbi azako tambola likolo ya fali. Kutambola eko nyefula epe na puisque musique o Inosbi a memeli batu musique oyo style oyo Inosbi a memeli biso na nini na musique eza musique oyo eza ko eza musique moko ya curiosité eza musique moko eza ko benda attention eza musique moko soki oyoki yango eza ko capter pe nini eza ko capter pe mémoire ya batu na facilité. Et tout ça, le bela Inosbi, tout ça, le bangote n'a n'engue à polémique. Mais pour Nabino, ce mouta le bel Inosbi, bozo tchango polémique. Ah, bozo, le bel Inosbi, à Royal Festival. N'a mouta tchala kango polémique. Bozo, pour être devin Nabino. Mais biso, te ko lak sabino ke, Inosbi, a la kisi batu, avantage à festival. Le lo fala komo bet angote. Combien de festivals fala zo land, a zo bet. Nani mtu azolo belango, nani mtu azolo kritike, libino batu mzweko kritike Inosbi. Nani mtu wa kritike fali ke yazo beta akome mtu ba festival. Mtu te. Inosbi acheba ADS. Bo fingi ye, bo kritike ye. Lelo yo fali azo chaba ADS na miziki na ye. Nani mtu azolo kritike ye. Mtu te. Cela veut dire que boza ba jaloux. Boza ba mbendri. Nalo baka na esprit na esprit ya bien. Bino ba journaliste ya fali oza la bev oza la soki masters oza la nani bino tu naba frank bino tu boza ba mbendre parce que pona fali ADS za normal pona fali festival za normal mais soki Inosbi ya beti festival bo bengero ba festival soki atie ADS na video na ye bozolo ba ADS bino bozo tala kaka makambo ya critique bozo ko bosa na même critique ona ko sale la pe fali bozo sala yangote. Yango fali aza ko évoluer te puisque bozo pesa ekaka ba 100% 100% yezalaka na faite pona fali makamu yo seza parfait pendant que na mokili oyo muta parfait azalaka te lelo yo ba gloire bozo ko pesa fali ekomi ko baluka fali aza ko se retrouver li sous te tolinga te marketing ya fali ekufi bato basalaka fali promotion ba kufa o bazalaka li sous te ba fali ba o bazeko supporter fali ezalaki ba fani ya quartier la te ezalaki ba fani ya wenge tu ezalaki ya maison mère ya BCB bango bazayekuna melelo bango nyoso ba se retirer pona
ingratitude ya fali bango nyoso ba se retirer pona pona orgueil ya fali mais lelo fali a se retrouver kaka ye na ba wario oyo baza ba pauvre ba wario oyo ba somba ka miziki te ba wario ba mineur ba wario ba oyo baza na age ya puberté nde ba fane oyo batika le pa ya fali ba somba ka miziki te ba epe ko somba miziki te mais ba ebi baza makasi kote koyoka na YouTube baza makasi kote ko finga na YouTube na realité boye baza makasi te lelo sika kaka na eloko ya muke eloko ya muke ka wario ya muke soki za laki fali nde atinda deja ba message na ba Facebook WhatsApp ke ne ko voter mais toyo ki fa ino subi ata mkolo moko te aza ko senga batu ba kende ko vote ye me ba sali sika competition entre fali na ba na ino subi me ino subi abeti ye olie bo felicite ino subi keno atuka eza fierté ya Congo bozo kritike yango panda ke bino bozo waka yango ino subi aloba deja ke biloko wana abeta ka miziki te pona trofe soki azui azui soki azui te ce n'est pas un problème pona ye mais pona bino sika ino subi azui yango bozo kritike pourquoi ezo sala bino pasi pourquoi motema mabe pourquoi jalousie lelo faleza na etazini bozo yoka pe makambo na ete aza kimia on dirait mutu azala ka isusu te on dirait ba musicien oya kala bozo yoka pe ete actualité na ye ezate kaka sorti ya muke ya inosubi ya nini yena na siara elimu si aktualite ya fali ekstra ya pamba ya nini ya muselu elimu isaki albome mobimba nzembu mobimba ya bloke sika lelo bolingi bo kompare inosubi na fali ere muselu ko bima sika ya video boko kompare ngona nzembu lokola soki nini soki science fiction atabino moko to banda to lobaka nan boko kompare ngona ndenge nini puisque il faut inosubi pe atia ADS na miziki fwa tia ADS na nzembo na epo marketing yake ne musika soki atieska ADS paske bino boche ADS me des semaines ezo kende nzembo ezo eza na likuku me ezo e komine biloko ba ba poids lourd ba mutu kamene ne wana ezo matangombe ezo kokate me mutu oyo boza ko finga boza ko kritike mafinga na bino ba kritike na bino ezo komate puisque c'était bon, c'était génie na musique. Musique waza ko pesa batu baza na posa kuta koyoka bilobela na binote. Baza koyoka bino pe baza ko seka. Puisque inosubi aza ko memela biso makambu ya bien. Azo pesa biso musique pena, musique ya solo. Oyoki rythme ozoka rythme ya sika. Oyoki koyemba ozoka koyemba ya sika. Boyoki deja extrait nini boyoki nzembu muselu, boyoki deja audio. Mwasi abongaka na mbongo te. Bolingo simple oyo. Moi ça c'est pela ka peka na bambo na ba parole ba jeté boyoka ba parole boyoka ba nzembo na yoki yango biété na koyoka nzembo wana epuis na koyoka sala décryptage epuis tokoyoto kotala soki banangi nde basalaka ba analyse ya bien ezana ba analyste ba aventurier ba bevan ba aventurier nana buduga aventurier kipumbulu aventurier moko ya makasi mais omona kaka telema ki bango moko baza na conscience ke fali aza ko kufa musicalement bango bakoma wana pona kolukisa ba nombre de vie bakoma na kaka pona koluka faso ya ko vivre faso ya ko lia na basoni na bango nyoso bazoye batesoye basala nini toza na bino oya koyaska na makambo moko bo ezangi tina pona inosubi tokozongisa ye na nzela tokozongisa bino na nzela na minicho efo boye bake mutu na mutu alamuki ba pareil mutu nyoso kosomba pareil ba kamera mutu akosomba kamera ba nini soki ba microphone mutu akosomba yango mutu asombela ka muninga te soki omoni kozana eloko koloba pona lokumu ya inosubi tokoloba yango soki photo défendre inosubi na 6 4 émissions par jour tokosala yango comme ça tokomona banani bazana vérité ba lokuta oyo bomemi déjà na ba réseaux sociaux tosi to détecter yango nyoso mais sika lelo tokomi koya koloba si fo koloba kombo ya fosfia fali tokotanga puisque ba bev baza koloba kombo ya inosubi ken pen baza koloba kombo ya inosubi biso pe tokoloba kombo ya fali tokotanga kombo ya fali diva babenge fali la diva nozo loba yango na esprit ya bien donc bino bandeko na ngai oyu bolinga ka chaîne ya chronique dinet tv na osenga na bino bo continuer ko partager ba video parce que na mini choyo et comme au tchet au tchet, au lobby to lobby, au yet au yet, n'esprit ya bien. Awa, na pesi mbote bana Australie, bana Chine, bana
Nouvelle-Zélande, bana Brésil, bana Argentine, bana Canada, États-Unis na mobimba na pesi nomboti. Bana Allemagne, Suisse, Suède, Angleterre, bino tout en tout cas na lingi bino ya trop. Awe za place ya masolo ya masolo ya, ya bien, masolo ki toke pa ya Gilmas. Awe za Gilmas comme na nga Gilmas. Mwana poto, soin na soin. En tout cas, on est ensemble. Je suis Nathan, je suis Bye.